Bonsoir, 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 peuple congolais, peuple de Dieu, peuple congolais partout bozali, partout bozali na monde. Ngai frère Romeo napesi bino mbote. Nzambe azala na bino nyonso bisika bipai bozali. Bozala toujours na bolingo ya mboka na bino. 2025 ezali mbula miracle, mbula bikamwa. 2025 ezali mbula ya libelation. Congo ekomi libre, Nzambe azokangola, ezali mbula delivrance. Yaya, ezali mbula delivrance mpo na Congo. Cette fois-ci nde kaka nalobaka ke émission nga nasala yango na basentiment na nga te, nasala yango na bamakasi na nga te. Ezali makambo Nzambe nde alingaki esalama bongo. Peuple congolais, Nzambe azala na FARDC, Nzambe azala na Wazalendo, mapinga na biso ya mboka. Nzambe abatela bino. Bolanda emission oyo, bokomona secret ya makambo na kati ya emission. FARDC, Wazalendo, bolanda emission. Nzambe aza Nzambe ya makoki. Avant na bana prière, natomboli loboko na ngai, nazobondela Nzambe alola, Nzambe bikamwa, incomparable c'est toi Seigneur. Na mikiti yo nde omata, nazala na disparaître parce que komonisama soki nabimisi malobo na makasi na ngai, Nzambe, nakokoka te. Yango nasengi renforce ya Nzambe, Saint Esprit ekita na kati ya mission oyo, po ete bisika bipai bandeko na biso bazali, bisika bipai bacongolais, Nzambe alola, Saint Esprit econtrôle tous les territoires, tous les pays, Congo na mobimba. Nzambe akontrole yango na nkombo na Yesu, amen. Eliya, Nzambe na ngai, Eliya, eh, Eliya, Nzambe na ngai, Eliya, eh, nilipakole mafuta baba, Eliya, eh, nilipakole mafuta baba, Eliya, eh, Eliya, Nzamba Kongo, Eliya, eh, Eliya, Nzamba Kongo, Eliya, eh, nilipakole mafuta baba, Eliya, eh, iye, sala bikamwa, eh, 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 Shama, eh, iye, Nzamba Kongo yo, eh, Yahweh, Shama, eh, iye, revoir encore, eh, Jésus, eh, Shama, eh, Shama, eh, bolongoli soni Shama, Yawe, bakongole balelaki mingi Shama, eh, Shama, eh, Shama, eh, iye, revoir encore, eh, Yahweh, Shama, eh. Peuple congolais, peuple de Dieu, bozala bato esengo, peuple congolais, bozala bato esengo, victoire na Congo, victoire na FARDC, victoire na Wazalendo. Yaya, bonegligeaka émission nga nasalaka te. Naloba na bino, bokotikala komona mutu moko, mosali moko te asala makambo nga nasalaka. Eza révélation, eza grâce oyo Nzambe apesi ngai, bonegligeaka te. Mokonzi ya mboka, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nazobelela epa na bino, boyoka baprière na nga. Nazoleka na basentiment te, nazoleka mpo nasala baventure te, naloba n'importe quoi te. Borespecte, boyoka maloba ngai nazoloba, baprière naosala, borespecte yango, bomona bilembo. Yaya, nayebisa bino ke FARDC tosi tolongi bitumba oyo. Bomona makambo ezosalama à cause balobaka bayokaka véritable Dieu, véritable serviteur. Makambo serviteur ya solo soki abimisi maloba ekokisami, seke aza Nzambe. Bonéglige te, bonie te, bopartage mission oyo. Bien aimé dans le Seigneur, toza na Esaïe chapitre 54 verset 17. Esaïe chapitre 54 verset 17. Kuna makomi ya Nzambe ezali koloba nini? Na mboka na nga, na mboka na nga Congo, bitumba ekozala lisusu te. Bitumba ebundama mbula na mbula na mboka Congo ekozala lisusu te. Bitumba ezosila, baguerre ebandaki kobundama partout ezosila à cause ya kosalela Nzambe. Peuple congolais, kosalela Nzambe eza malamu. Nzambe atikaka baoyo aye te. Ata babomi, badétruit. Kagame abomi, Kagame abomi, apanzi, abebisi Congo. Akanisaki neti aza champion, akanisaki neti aza fin, akanisaki neti aza yankee. Kiyanke nde ezobalokela ye. Yaya, ndenge asepelaki na bomengo Kongo, ndenge abandaki koboma ye, aye bandaki koyeba te. Mais cette fois-ci, makambo ebandaki kosala ebalukeleli ye. Makambo abandaki kosala ezongisi na ngambu na ye. Abandaki koboma bakongolais, cette fois-ci Nzambe azongisi yango na ngambu na Kagame. Akokima à cause ya kosalela Nzambe. FARDC, bozala na kondima, Nzambe alongisi bino. Wazalendo, Nzambe alongisi bino. Kongo eza ya bino. Kongo nde bino bokobunda mpo bolonga bitumba. Bobanga eloko te, biso tokolemba te kobondela. Nzambe azosala quelque chose likolo na bino, asi asali, bozomona bilembo. FARDC azorécupérer tous les territoires, même na Bunagana. FARDC, bokota, borécupérer nyonso. Cette fois-ci boboma mpe bayini wana nyonso, basoda Rwanda boboma, botika ata moko te, boboma bango nyonso, bakufa. Kagame, naoyoka makambo ebima na matoi na nga. Kagame okomi pembeni, carrière na esosila. Peuple congolais, boyoka makambo nga nazoloba maintenant, bokondima makambo nga naoloba. Bozomona bilembo, makila bakaka bakongolais ezoganga, makila bakongolais ezoganga au jour au jour. Maintenant naomona Kagame, Kagame batie na cercueil, Kagame akokufa. Napesa bino badate, napesa bino bamois, napesa bino année mpo boconfirmer baprière ngai naosala eza lokuta te. Carrière ya Kagame ekomi na suka. Naomona Kagame batie na libulu moko makasi. Kagame azokende. Kagame akomi kokende, ye wana azokende, bazokuna Kagame. Kagame azalaki moto ya tembe. Kagame kombo na eyebani monde entier. Moto akopesa suspension azalaki te, moto akosimba azalaki te, moto akokangi azalaki te. Mabosana justice ya Nzambe ezali, abosanaki Nzambe azomona ye. Na bandaki koloba ke Nzambe nde moto akela yo, mais Nzambe mpe akomi contre yo. Rekoshe kendere baba, histoire ya Kagame esili. Kagame ake libela bayo, mobembo no na lifelo, ozokende na enfer mpo oyebake makambo osalaki na mboka oyo. Mais cette fois-ci histoire ne esili. Nzambe abatela peuple congolais, Nzambe abatela tous les autorités ya ville ya Kinshasa mpe ya Congo mobimba. Nzambe abatela mwana ko lopango Eliezer Ntambwe Mposhi villageois, Nzambe abatela yo. Nzambe abatela mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nzambe abatela mama Judith Tuluka. Bolinga émission oyo, bozala bato ya tembe te, bakosakosa bino te, bolinga émission oyo. Nzambe alola, Nzambe miracle incomparable, c'est toi. Tika te na tie force ya Nzambe likolo ya FARDC, likolo ya Wazalendo. Nzambe alola, longisa bango, pesa Wazalendo makasi, FARDC makasi, bisika bipai nyonso bazobunda bitumba, balonga, barécupérer tous les territoires oyo Rwanda bloka. Nzambe alola, pesa bango makasi. Seigneur, na otala makomi na yo, Nzambe alola. Salomo ntango asakrifie, asakrifie, apesi action de grâce. Nzambe alolo oyoki gaz, osepeli na action de grâce, osepeli na reconnaissance Salomo asalaki. Nzambe azolo yebisa Salomo, yebisa ngai naboma te bayini na yo. Nzambe alola, Nzambe bikamwa, tika te bayini nyonso ya Kongo bakufa, oyo balukaka mabe na mboko bakufa, batika mboko erenie, Kongo etombwama, kende kende liboso. Kongo mpe esala makambo bikamwa, Kongo mpe batonga yango ebonga. Kongo eza na na chantier, Kongo eza na na se maintenant ekomi moment Nzambe atelemi mpo ete Kongo etongwama, mpo ete Kongo emata likolo. Nzambe miracle, Nzambe alliance, kangola FARDC, kangola wazalendo, pesa Kisekedi makasi na kombo na Yesu. Tokutana emission ezoya, boyeme emission frère Romeo, bopartage emission na ngai, bosabone, bozosabone te, bosabone na emission oyo. Awa ezaka makambo ya mboka Congo. Drapeau totya drapeau Congo pamba te, tolataka drapeau ya Congo mpo na lokuta te. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na olinga mpe benga limero na ngai tokutana, tokutana. Ifo ozwa, ifo ozwa mpe epakolama. Kongo ezosenga bepakolama, ifo ezala eza mabe te soki tokutani na yo. Linga ifo okutana na bato nyonso, linga okutana na bakongole nyonso, mutu na mutu na makambo na ye, na ide na ye, na pense na ye. Biso tala makambo tala epakolama. Nzambe abatela bino, tokutana emission ezoya na kombo na Yesu, amen.